okosa mutu mais okosa conscience na yote. Qui a fait ta vie? Nzambe na ngai nyonso kaka oyo eza liboso na biso bapasi ya boye. Tata Nzambe, Nzambe na ngai mbangu, yokeli biso mawa papa Nzambe, pardon, yokeli biso mawa kaka na mona yo ya avril makambo ebele boye ezingi biso. Nzambe, me nazali koloba papa bazali koyokola ngai te. Pro lisusu nazokisa bango na trop papa. Nzambe, bon lokola mosala yango epesameli biso tokoloba kaka te volonté na ye komati na suka. Papa, merci papa, merci. Qui a fait ta vie? Na balandi na biso Kandila TV tant toyaka ezalaka toujours mpona esengo na bino, tolobaka mpona esengo na bino, topesaka information mpona esengo na bino. Lelo mokolo ya lomingo totombeli bino mbote na bandako na bino. Eza pasi, eza toujours pasi bandeko na biso. Je suis un peu bâti, eza pasi nakoloba boye nga naza moto maladi nake pas docteur nasi docteur na ngai nazobela naza na tiber naza na sida mais nalingi lokola nazalaka ngai moko nalingi ezala secret ngai na yo. Docteur na ngai après kobima na ngai aleki na chaîne na télévision naza na patient na ngai moko kombo na ye Mbutane Biango azobela, aza malade ya sida, aza na maladi moko so bomoni ye kutu bopusa na pembeni na ye te, bozala penza musika na ye. Eza pasi moto ndenge wana so na kofunda ye pa leta bakobotela titre ya docteur. Eza lokola mundimi na kati ya Lingomba asalaki ekobo ake komona pasteur atubeli pasteur wana après na dimanche l'église alobi bandeko na ngai nazala na likambo na koyebisa bino mbuta na bino ne mpiangu lobi na yaki samedi asalaki ekobo yango bana lelo tolimisa ye na kuma tata pe ya mwana pe limo santo. Papa Diangenda lobaki na video yo ozali boye biango ke pasteur modele wana aza susu na droit ya kotelema epa ya bandimi te, aza susu na droit ya kozwa liloba te, aza susu motei te. Il faut bafandisa ye pendant une année. Wana eza maloba na ngai te ni mpiango, eza maloba ya Papa Diangenda. Lobi natalaki video namoni mbuta na biso kulut na biso mbuta vila alobi na ngai ke nabengaki ye nasengi ye pardon yango ye aye na télévision na chaîne na ye abetili yango mokili mobimba. Papa Misha abengaki ngai asengi pardon, lokola asengi pardon tolimbisa ye nakoma tata ya mwana peli mosantu babeti maboko esali pasi. Mais nakobeta lisolo tant tosali video ya liboso papa Masi abengi ngai alobi mbuta Misha pardon tika bémission wana mpo aza mutu oyo ye malamu ye pa yo malamu boke na ye penza na bitumba na chaîne te po eza Valérie ya fungi mbangu te. Mais esala ike oyo bikaka biso bata media mutalinga ko pola zala kate leki na ngai mbala lumina o azali surveillant chef na Paris abengaka ngai chaque jour, abengaka ngai mikolo nyuso tu pona nini to bongisa na mbuta mais ngai na lobi ke non na kosala ngote pona yaki système wana pona mona ki déjà biso to ali bana fumuki mbango to za visionnaire to mona ki na musika ke
oyo eko bima mabe contre nga mais tellement alobi ke non eza volonté ya mama na ye madame na ye fo penzaki non mbuta fo boyokana eko kuma kina mission suka salaki namona tenge bakombo papa makandi noko nanga tusolanga namoni noko autina ba problème oyo za nango wana donc yoza respecter na to kotina makambo oyo mama oyo abotinga tellement toujours na respect ba mama asinga tika makambo wana après 45 minutes mbala benga ye kana si o boyokana bobongisa ba non ngana na problème te mbala abengi ye ati biso a communication donc leki nanga mbala na Paris asa témoin abi mbuta apesa 5 minutes nazo benga ye comme ça na bino bo solo la mbala abengi ye ati biso na contact to solo li comme bandeko kimbangiste to bongisi no to ko comprendre que biso tout so bilaka ka mutu moko to bilaka ka fumu kimbango nzambe na biso kimbango mais yesa na nzela mususu ngabe na nzela mususu esili nazalaki surpris na komona na télévision alobi ko ngai na bengi ye na senge pardon ça libna passi donc ça libna passi c'est triste papa pasteur est toujours à se comporter na modèle oyo pa ya mundimi na ye ça libna passi yongo na yebiti lokola nazala kangai moko te po nga nazana nga mutali boma nana nga mutali boma comme tu mutali boma pe na ndimaki ke nazana mutali boma na yebiti soki ndeko nanga oyo ayi makomi po mutu na mutu zana eloko na ye nga na koyeba koloba na media mais ndeko na ngai akozala plus avancé na makambo oyo ya makambo oyo ya kibonzambe ya ba bible po ngakuna nazala te mbuta mbote na biso mbuta mbote baba Richard boni toujours bikaka omona tena loba moi parce que tozomona ke tozokunda pona limpopeza la bomoko po tozala na harmonie bomoko mais bazo ko so so na makambo oyo zolega nango déjà là c'est autant qui mission na ndengi papa na biso pendant l'équipe na chaîne qui na sengi pardon nataka mo bon ezaka ba surprise à 2020 pour na rota ba pasteur bina yo na bozo elaka kombo moko bokumisa komba kimbango mais bien que toi na ba nzela moko te peut-être il y a un cadre mon ya arrogance pour a mi mon ati ya za danser au église qui mangisi mutu ara danser papa simo kimbango donc cela veut dire que wana bozo bunda nzela mo ezala noble pour le kimbangisme mais aye ba ko tambola po si ya za molakisi yo za na mwana ali no ndimi normal do ye phase à la plus na déontologie do aye ba ko tea aye ba sukolenda mama kashi parce que kozala pasteur ko kozala bon na ete soka za pasteur atangaki na nini ya na lutendele kuna pa ba pasteur ba maradi mbangiste na yebite te buta biso to ye awa poto avec beaucoup de respect ya ba papa oui nanga na musala na bango ya donc to unité to se affronter sous na mbuta non comprendre que non mbuta bita lingine kimete donc logiquement il fallait pas que tu la chaîne parce que nga sala ki mission na sala ki mission kaka le même jour pour na donc na bit na masolo musu na kusi na mama mais surpris que non devant asenga pardon boboni tout cela bon ya no bi papa de ngenda ote atinda ka ba pasteur ba tena lutendele ba pasteur ba bimara gimbangisa na lutendele quel que soit le cas ba façon de bon déontologie ali donc à côté à mon dimi pour mon dimi attaque oui azo nganzela bon yepe asa le fort wana donc na yebi na ngaite na lipe o matsa kombo ne makasite donc mais ya pe sizo apesa ki otanga na Matthieu 6 14 15 zaka makamba bolimbisi po yo senga ki pardon mais je comprends que donc même si o senga ki pardon azapera na droit le katé na média abanda kolobango que no yo senga ki pardon to ya senga ki pardon c'est normal entre bandimi ba senga na ba pardon po logiquement ouais biso na nzambe senga ka pardon de mutela nécessaire na makambo soto bon c'est ce que de kunangai neti ngasi kasiko yo il faut na sala nini pona nasilika ubina sala nini pona ndengi papa pasteur asala kilo wande ngona en tout cas papa biso to ali bakimbangiste bali batakandate bakimbangiste bala bazoba boyoka ni fo ya parce que ye asengi bolimbisi do yopo ali mwana kimbangu fo limbisa kaka parce que ye asengi yo bolimbisa tangi na Matthieu 6 14 15 do biso to bakisaka 3 na 15 wana toujours toujours ngana 3 3 parce que to la kimbangisme était 1 égale à 3 ndenge na lobaka kama kuma tatu mai yalenza ya ngwana kaka do to bakisaka 3 na 15 ne to ti atanga na Matthieu 18
Donc totanga biso tunaye na biso 18, donc 18, 1 plus 8 c'est comme 9. et comme Donc, pas 3 misato. Pas 3 misato. Donc Matthieu 18, 21. So pas linga. 21 c'est quoi tu vois 21. Mais tu peux masolo ya centenaire papa qui année prochaine centenaire. Donc betika Matthieu 18, 21. So pas linga qui dit na 35. A romona que non. Donc 35 ça va sous 8. Donc on ne pas 3 na 4 na 3 na 4 parce que bolimbisi babito limbisa 777 000 fois. Donc ça veut dire qu'il faut qu'on limbisa mon dimi. Donc il peut aller limbisa yo pour limbisa comme ça tout le monde a lisolo na biso oyaye. Na yena biso to kumisa fumungi mbango matono bandeko na biso bandeko nanga bandeko na biso Nzila TV tolimbisi kaka tolimbisi po tozosala musala oyo ezali mpona lokumu ya fumungi mbango musala oyo ezali mpona bapapa tozokumisa nde valeur bapapa tokoya koswana kaka na netando oyo bamedia te na kopesa exemple moko ezalaki bamoma moko mpe eloko yango mpe esalamaki tozalaki na mwa batirema na papa na biso jomaki tosololaki mais qui me zalaki mutu moko talekaki na chaîne alobaki misha bengaki ngai jomaka bengaki ngai donc ezomona bavaleur wana tozoporte eloko biso tolingi bavaleur na biso etake batu etake bamikolo etake bahomme sage etogarde bavaleur wana en tout cas lelo mpe lokola ezali journée bamama donc tokumisi kaka mama oyo abota biso tokumisi kaka mama mwilu eza mokolo mama mwilu mama na biso tolanda nano émission tolanda nano image oyo ya ndeko na biso moko kaka mpe mokambi na kati ya libomba ya 26 alobela beka makambo kaka oyo ya oyo ezombe na biso na batirema zongisaka pusa boye alobela makambo moto soki asali ekobo esengeli na ye nini tolanda na image wana bobo matia image wana prison Satan ezalaka kitoko nga nayebi ndenge ezalaka eza ya kitoko ezalaka nango na mur te ezalaka mpe na fenêtre te ezalaka mpe na nani te yo moko soko koti yo mikangi yo moko je suis en prison ozosala makambo bato baza komona non comment tu peux prêcher la division comment tu peux prêcher bato bakabona na mwasi na ye comment tu peux prêcher bantu ayina mwana na ye ayina nani mpona likambo na nzambe eza kutu biloko susu te nalingi tozongelaka eza lokola tolingi kaka parce que bamiso balingaka tika na école primaire mpona bimaka premier mais ça ne marche pas. Tu as l'âge d'aller à l'université, prouver aux autres que tu es intelligent. Donc, bana papa smoke mbango, ngama mateyo yo, to bongo la bizale na biso, to zalaba, nanum et puis ça ngai de fois mawa. Pourquoi bate la biso kaka? Mais et comme ça ngai, na le vite ko changer makambo parce que trop d'hypocrisie c'est pas bon. Muto sale ko boye na nani? Ya zo yo gané solité. Tous en abisso tranquille. Le bito botama sika. Donc ezalaka na malobate na bolingo to lingana na solo. Na mibeko to sali la mibeko na solo. Na misala to sali la misala na solo. L'Europe on va totali émission ya ndeko na biso oyo abeti penza c'était na makabo ekobo. Donc alobi ekosala maka jamais na lingomba kimbangiste. Donc ekosala mate sika siko yo penza siko yo koloba nini. En tout cas, c'est pas un témoignage et puis na parole parce que wana peut être une inspiration divine. De où tu peux pas nzambe pour kimbangis de l'ingama mbetali ekobote. Donc matière faut la ramda propre bon. Donc c'est pas vraiment na matière na eko na koloba. Tu peux te le maboko. Faut te mettre les maboko. Non. Donc matonde vraiment. Donc maboko 3 fois. 3 fois. Na koma tata. Ya mwana ya Elimo Santo. Mwana pe Elimo Santo. Pe barika moyo. Nganga nzambi azali nani abe tata passer soko zali wana okinga ye kujunga risute sono ngamo kuna kupesa itumu na ko kusepela te wana kujungisa mundimi sima tata passer soko na okio disusu na ko compliquer la vie je deviens compliqué maintenant na ko sakana na bindu susu te bolimi sangai bolo batende papa ko méchant te ezali méchanceté wana il faut boboto la mili muna batu ezana na muyini sata na poto boso tata nzambe mukuma na bino wana te tata passer en tout cas je vous connais très bien si j'entends encore une fois vraiment je vous rends la vie difficile vous allez partir comme c'est pas par là qui est parti ce n'est pas de ma faute je vais devenir méchant très méchant pas maintenant les go sala makamande ngona te boko kutina de soso mundi melajo tata passer soko zale ko kangai en tout cas vraiment nali nazana sonne même na kutala yo
soko zali mwana papa Simoki Mbangu mukolo kujungila likamwandengo wana yasolo bakono kukunda yo pamba tena kukutika disuzu kamandenge wana te wana kubebisa milimu na batu soko zana eloko na sana tatate malembe kenda kuna napai kuna yo mbafuta kayo na sande ya papa Simoki Mbangu yali ngaka kamandenge wana te soko benye ngana zali référent passeur yo zali référent ojungi sa mutu ngana asima me izali mpasi yezo yangwana kamatake te liseso wana kamatake kabele kuna tina mususu te oyo akubebesa mwana muke malamu nde bakamata libanga na chene munene baboka na ibale ezalaki mwana muke te mwana muke azali angelu yo mpe okumi référent tozali kunongona makambo wana oyo yakutunga de susu batuna sikasikawa muyindi neyo satana oyo akulingaka yo te obandi kamataka de susu batu oyo obenga minganga nzambe otindaka bango na muyini satana. En tout cas, nakanisi to se comprendre cette fois-ci okujungela lisusu te okujungela lisusu te mukolo mususu solo soko jungili yango okulanda muntu mususu pamba te yo lingo kusaka na nzambe kamata titre ne ubwaka yango pembeni kenda ndenga baninga mususu bakenda ki nakanisi to sito okana isika wana kujungela lisusu te tata pase yo zali nganga nzambe kulubari kamandenge wana te pesa mateyi nzambe akanisi ni biso yo zali na yo mutu pamba lokola lengenda kasi nzambe akamati yo achi yo kuna deboso attention kubebisa mutu te ezali kilo heureusement que tata nzambe zali na patience soko boyete est-ce que yo mutu mwindo kumona na yango na mama na batata pardon batata passer na ba mama pamba te ba passer ba mama pe bazali ba passer na lingi ko kadi susu di kamandinga wana te yo mundimi yo longola ki masumo na yo mpate obongo na mundimi batu so ba yini yo pamba te ozali kimbangiste na zali ko kenda tango yo na kubimisa batu na ndenge mususu bolimisa ngai na kukuma méchant na kukuma pa bateto bebisi milimu mingi est-ce que tolembi te totika batuana en tout cas tozali kukende yango na tuza kuluka kamilimu pa teto bongisa ndenge nzambe asengi eyo kokamataka kenda ko bango na kati na libulu wana tolongwaki donc bolimbisa ngai na lobi mwa makasi pamba te ezali nga soni epesi ngai lisusu mpasi na musuni na jwi mpasi na mulimu nazali kubunda na yango ebozali kopesa nga maboko po ate tobunda tozwa oyo tozali kolukaka eske bozali na mpusa ya kosepela te solo soko tozali na mpusa ya kosepela nzambe azali pre asalisa biso nga nalingi kundima lisusu te makambo na bosoto ndenge wana na boyi kujungisaka batu nsima bato bandimi na bango mbele na matei na yo ya lokuta la bible ezali mokanda moko ya mpasi mingi makambo kitoko ezali kati na kati na bible makambo oyo mpe ye nzambe apekisi ezali kambe na kati na bible bele makambo mambe bale wana eza na kati na bible ezala monene ndenge nini bato mingi baza na mposa ya kobikisama ntango oyo nzambe atourne fasi na ye esika bisi tozali azali kotalaka yo ngana lengi bozala na bolingo bozala bana na mibeko bozala bana na misala bozala komona kango lokola ntina te et pourtant base ya likambo nyonso le 10 commandement ezali na kati eresume na makambo misatu kaka wana mokolo mosusu soko nzambe alingi ayaya mpasi kozala malamu nde esika yo mijwini bumba yango bumba esika wana pamba te oyibi mokolo yako yele yo te bandeko na biso balandi kanisi la tv biso tozwaka koteya po moni mikolo mpenza donc tolingi vo anto ya kovanda mpenza tovandisa mpenza masolo bato bacomprendre po bato bazomona mutu moko aliboma me alataka problème mutu moko aliboma me alobaka makambo moko yango mpenza na nzela mais c'est normal bato maboma mosusu bazalaka mayele donc c'est ça quoi donc mbuta
na lobby oyebi passe oyo emona papa Fumalongo Ouais. azwa lingomba na zamba atongi ba immeuble est-ce que papa Fumalongo atika ba compte na banque? En tout cas, merci la question. En tout cas, ce qui est bandi zonga na kati ya kimbangisme, Papa Dangenda n'a pas été quand même matérialiste quoi. Papa Dangenda a tika ba quantité na banque ali personnel yaye, mais azali na pouvoir ça mais comme il na makambo na yete parce qu'il y a ça la mini na bonzambe par rapport à bonzoto. Il y a un moni a kufi na épée pauvre pour Papa Dangenda tika na yebité. Mais buta, ce que le dit que Papa Dangenda a kufi pauvre akufa pauvreté. Papa Dangenda akufa riche spirituellement. Papa physiquement. Papa Dangenda omoni netingali le par exemple na boti bana nangai nazana ba million. Nazana ba million mais bana nangai baza bazoba. Omoni teke naza pauvre. Oui. Mais mutu oyo atiki ba université. Atiki ba élevage. Atiki ba hôpital. Atiki ba donc bandako pona bandimi na ye et puis atei biso bolingo mibeko musala mutende wana aza mutende wana za riche. Oui, on a raison parce que spirituellement voyons on comprend que azaki na nyonso. On comprend parce que les autres be preuve na ngoyali. Mais si ko so tena ndenge ya comparaison batamukinde balinga za ba compte belé ba voiture belé makambe belé ba se belé makambe belé papa dangenda sa vie wana ti. Et on va rebenga tant pauvre. Mais so koti kati na kati lingomba ndo ya comprendre qu'il a été quand même trop riche. Parce que les gens qui m'ont dit ça dans la position à marque na marque ba universitaire ba yali ba voyant ba yali ba génie ba yali ba tout donc il y a la catégorie ba tout oh nous surtout ba yali ba tout les gens qui ont richesse ya papa Dangenda et yali musala o ba ndoko melaki mais le fouti ba vous comprenez donc c'était la naissance là donc azali na richesse nae mais na mokili pour comparer na ba tout surtout y ba millions au total ya mokili donc il y a une dimension on a dit buta nazalaki na ndeko moko boye oyo ngana tindaki akendaki na nkamba avant tira ina ndaka salanga témoignage papa na biso Menga Serge Menga azalaki homme d'affaires falaki nda kutana papa po akena ba projet moko pona kaka pona kusunga kaka lingomba mais avant tira apetlanga masolo abi en tout cas mon organisation moko ke batu baliaka balamba pona mokili mobimba batu baliaka bazana ba traitement yo fele banini sikasikoyo bandeko na biso ya 26 tokomona ke fali pupa asengi don asobi basoso madesu akabeli mais omona bandeko na biso papa na biso baza même na ba voiture ba 150,000 euros ba montre ba 25,000 euros ba coûter ba $1,600 mais est-ce que bakozo makanisi tante ke non bandimi oyo bazana neti na tolo bakaka na mokoto basala mwa domo ko boye pona bango na obaza na ngola o bazo souffrir pour le po batona batekaka bazo ba $1 pour ya kopesa tinsani mais est-ce que bango bakosa na retour te bakanisi la bango? Oui, normalement, parce que mon dit qui sont ça kimbangisme, donc idéologie, donc doctrine kimbangisme, cela veut dire c'est lié à idéologie moi ya ko edani. Cela veut dire que na kimbangiste to voir d'abord bado extériorité. Oh ba ndele batin to ba organisme mo batin darate na kimbangisme. Papa Dangenda linga monte. C'est ça. Mais au cas biso mo to par exemple c'est idéologie anti-insani. C'est ça. Cela veut dire anti-insani on a ali uniquement pas pour poche Papa Dangenda. Mais ali poche pour na bandimi. Bandimi o bali ba orphelin bali ba femme veuve ba to ba problème tout ça au moins le kimbangisme azana ba université école ba na musu ba linga mo na ali quand même témoin nango que bande ko na musu ba zo traitement ba tanga ka ofele donc ça idéologie ya Papa Dangenda ya kinango donc ça veut dire tout ça azana kimbangisme aza kimbangiste et qu'ali représentant quelque part azali na rotambola ba mituka bon ça dépend sur asala kana mi pa mais soit zo mbongo wana kacha lingomba po ya asala ngo aida ba tuté masomba ba mituka to asomba ba bilamba na to sala oya lingi do azana figurant ya kimbangiste te na kokoloba parce que biso to na idéologie wana te buta 2006 nazalaki na nkamba tango na travailler na cabinet chef comme chargé de mission de juin ya papa na biso mabis o yebi na mona to bima boye fallait to sala voyage mo matadi papa camion zate ni sa patron papa ezali na problème camion zalité donc parce que obligé ba luka osomo même muntu azala
donc azala nyoso tout mais kakuta makamba camion na yeba kana yango te ozomona mo ki bonzambe mais okomona kana bandeko mususu obasala côté gauche omona mutu mo azala na 7 jeep evana na lopango mais bandimi bazokufa pona kozanga $5 osomba kisi na hôpital. Est-ce que c'est normal? Non, c'est normal. Parce que si on a un kamba lelo, on a un kamba okuta papa Simon, azana jeep moya ye. Peut-être moi ko ya mi baleza pona ba personnel na tout ça. Mais makambu tout ba fois ba camion tout eliva na ko ba fois tikate ba camion, il y a même ba jeep, ba nini, ezali normalement à disposition à l'église. Ça veut dire muta na koyede bandi. Toute la image oya outi na ngola oya mikolo choqué ba ki banki surtout ba kao. Ubo somo leo fumata image wana. Alegramos quando lhe disseram Alegramos quando lhe disseram o líder da igreja quimbandista virá no Quixico e solo quer que angani polo Alegramos quando
tolani image wana ya papa na biso Polo Nangola bakomusale banzembo bapresente comme Nzambe kisolokele ya lunga na kiangani oyo azali akiti na biso longo mutu oyo babana kozela. Est-ce que eza dine bana ba papa basala bango banzembo bayembelaka bango bakumisa maolo lokola doki bazosala tukie ba effacer image ya ba papa ya mfumu kimbangu po bango babima lokola banzambe? Est-ce que ça normal? En tout cas, c'est normalité parce que papa de Ngenda de son vivant, na eba kala na église na matétari côté a gangela ba maman, je crois ba né 86 je me trompe pas. Ba maman o ba wana benga nzambe. Asili kaka. Parce que ba na bon la vie là pourquoi c'est parce que comportement ba kimbaniste ezara dignité na batu mususu. Alors tant que c'est bon tant que nous obéissons nzambe ce qu'on tabi no botambola ba bien est-ce que batu ba koloba ni yamunga de Ngenda ba ofinga ngami. Doit permettre à batu karaté bala ça so tali image mo boyel na YouTube au moins papa d'engenda bato mais est-ce que koko se comparer na tata na yo? C'est ça. Alors baka non. Vous comprenez? Tata nga azali kolona. Tata nga azali kolona. Kolona fois à ta famille. À ta famille alors baka loko bonga bonga bina quoi parce que mais il avait la possibilité na ba prophétie na makambuna ya sala mutu avant na papa d'engenda baka oui azali na dimension spirituelle mais aboya kamo. Bosona ko kama eloko ni papa Paul asali po akomati na niveau bengi nzambe. Parce que Nzambe ça m'a remis, il faut que plus vraiment. Et puis Nzambe bogar. Donc bon, j'ai évité. Donc Nzambe ça ndé mon sous parce que na kimbangiste toujours le collecte mamba bon moté. Donc ba tebele ba moni ça veut dire ça di banda kimbangisme on comprend que ba dolo ba on soupçonnant mabe. Mais so na kati ndio comprendre que maka mingi sala mapa ba ba sala ba exact na kati. Moni pour tout ce que ça tout qui nous l'a été pour tout te ya o to zali matia to beta matia pour ba comprendre. Pour ba kimbangiste ba comprendre place Beaux-Arts. Pour mutu azalaka ndako oyo ayebiki zo caractère pour la etangaka te ezana ba fourmi te parce que comme les autres ba fourmi c'est quelque chose qui ne va pas eza malamu te to komona ke na bana oyo 26 tozaka na 3 4 ba vivaka malamu komona ba mama na biso be mili parce que ba difficulté énorme to komona ba mama na biso Christine ba difficulté énorme na ba bande comme susu mais au moins clique moko bakanga ba Gabriel na bango moko boye pour la nini bazalaka na esprit il y a qu'une dualité que non, tu as vu moi 5000, tu es d'année. Au moins, on a besoin de papa Paul, l'argent a pris de 15 jeeps pour dans le pan. Mais moi, on déconne cerné awa, azo kemba to souffrir, azo ko foot anda côté. Azaina ba maman tu ba déplacer qui pour la ligne. Donc azana ba retard à loyer. Est-ce que c'est normal? Bon, c'est normal parce que moi batmine ba ben avant so na langage mo ya poto ya ba jeune poto ba OK aux arrivistes. Vous comprenez? Ça veut dire que l'ingate na vie tant que nzamba a révélé likamo to landa makambilande là. Moi ba ser na so batikali simana ba landa ki ba on na bilande là qui sentiment. Vous comprenez? Oh, so que na bon nzamba mo na kata fond na ba on ba zo regretter. Parce que comment se fait-il ndeko na za na loko bonga na lia monter? Vous comprenez? Papa Paul n'a pas de connaît wana musuba lo ba ça va clique na bon on ne sait jamais peut-être ba parce que na mona ba donner ba hotel makambu ya ba pharmaçonnerie bani ba za ba liemo ba signer dans so ba ko kabela mutu mo monter. Mais ce que yo lande ba on va bilande là siko ko ko na piège na bango parce que ça sentimentaliste. O mbuta onyati pour biso peut ba master bo biso biso ngana za muta monde ya show business to ba master mona ki no ko ki de pe no a participer o meli pas à 10 000 €. Na kabela yo boy. Mais pas parce que suka na ngo na 20 10 beli. Donc il y a bande ko na biso balanya kanjila TV to beti masolo zaka ba vérité to solo ba. Na ndeki mo respect na limemia zaka ba respect et puis makambo ko to tala bande ko bokini bikendela kendela te. Po to zo lingate ke bokino ko linda na Mer Rouge. Lokola bana Egypte fo bokeba. Po photo de la rapport photo mona ka to zo ko mona ba réalité to zo sosola. Le balanda bilandela te. Pour mukilo comme mystique pour papa balobaki que non bo de la kana kati ya mibeko bolingo beko misala tokomi na suka ndenge za bo mesana biso mikolo mbote na biso Yvon Mbeng azongi na masolo Yvon Mbeng azongi na masolo ba sponsor na biso o bazo kosimba masolo e fanda penza petit na ngai Joe Francisco Taislim petit na ngai John Mpiango Santos Malokisa petit nangai Emma Baka donc alibi mikolo vieux au sepela donc aux abateni Emma Baka donc Ngombe Faustino donc na bosse nete Ngombe Faustino Jacques Keta na mpangi na muno mose
Buta pesa mbote ya bande kumsusu. En tout cas, merci. Mbote na pesi mbote na famille Kimbangis, c'était Mobimba, famille Kimbangis, mais puis bande kumsusu. Le docteur Marius Nzingula na Liège, na pesi le ki na ngai moko docteur Angrad Banzuzi, na pesi mama pasa na Nkamba mbote na famille Mobimba, Dali de Colonne, Miguel, Ousmane, na pesi en fait batu balé belé balegi mingi, merci vraiment. En tout cas bande ko na ngai dimanche là mpona bino tokutani mbalasima nunga tununga toujours na système ya 3 ndenge pe tokomika kambuta na kombo tata ya mwana Elimo Sandro Kianzila TV, toujours Kianzila TV. Kianzila TV, ezali nzela oyo tolobi ke non Kianzila tokola nzela nini biso toye po tosala différence toye te po tokomona biso ke non otala kutu bango soki tozalaki bachaîne wana ndekosolo baya trop de biso toye kosala différence toye koteya toye kolobelaki moyindo toye koloba modele nini mama akozala modele nini papa akozala susi ezali ke non bandeki bozo kotala bozo kosabone te esengeli tosabone po topesa biso courage tomona ke non bozali kosepela Kianzila TV bosabone eza facile kaka soki otali kaka na gauche na droite na yo kaka mwana ya rouge kosabone po epesa biso courage po mingi ya koloba ezali tolingi tosala barecherche ezosenga bino na biso tozala eloko tozala na harmonie bosabone soki tolobi kaka kino tokana kaka kolakisa kote wana okomona basini na boni biso toza na nzela oyo eza koyeke biso bana na biso moko batata bamama bosabone na Kianzila TV bokozala découragé te bokozala na mawana biso te bozala na esengo na biso bosabone na Kianzila TV toujours kibo biso toujours courage mpona nini boyeba lolenge nini tokotambola lolenge nini tokokolesa bana na biso lolenge nini tokozala na génération ya lelo Kianzila TV eyekaka mpo elobela bino makambo ya solo makambo ya likuta te bosabone na Kianzila TV ntango otali kaka avant otala okekaka kote wana oklike na sabonima kosabone na Kianzila TV bosabone merci bandeko na ngai merci bosabone yango tobengi yango Kianzila TV kukele yango yo émission na bino yango yo kasi bokoleka na plateau ya nebi yango akoyamba bino mpo boya kofungula bayindo biso bolamusa bango mpo bayeba kibo bango oya kotala oya koyoka oya komona kimona meso kukele ekolobisa onini tozonga na nzela oyo tobungelaki oya kotala oya koyoka zasu na tango ya kolala te ekomi tango biso po tolamuka moto moyindo polamuka kiele lingi yo ozala ndenge nini futuka wana ya pambo ya bidila kukela ye po azongiso na nzela wana po ozonga na nzela ya bosolo na yo kukele yango kukele ye na tongo po elamusa yo kibo biso kukele nde ekati makambo biso te Kukele, votre émission de toujours. Kiele.